c'est Dieu. Abandonne tes péchés, tu peux revenir en Dieu. Il connaît ton passé, tu te sens de laisser, il peut tout effacer. Il a dit, venez en moi, avec vos fardeaux, je donnerai du repos. Jésus, la vie éternelle, il te sauvera. Oh, notre Dieu nous est dit de n'aimer point le monde, et tous ses convoitises, et tous les choses du diable qui se trouvent dans le monde. Oh, nous rappelons à vous abonner, Yango, yo, Angèle Makema TV. Obligé à la gag, émotion, série, chronique musicale, chronique télévisée, chronique sportive, chronique chroniqueuse, chronique maladitable. Boulandangwa, Nangé, Makema TV. Nous surtout vous n'avez pas boutala. Boutala, Nangé, Makema TV. Nangé, Makema TV. Nakutuko, avant ça, ma femme n'a qu'à s'abonner. Vous abonnez, na bengi bino, vous abonnez massivement wapi awana Angèle Makema TV. Balobi Angèle Makema TV yena banda ko na biso mpona ko lakisa bino ba filme ya bien bakagi ya bien be miso ya bien makambo nyoso ya kitoko bongo mate ya mweza nga nango ya lite bongo lio bantambe makambo nyoso ya boninga ka ezalia wa berubu nyoso bako seka te na makeko na bino yango na bengi ya vos abonnés massivement vous posez des sites Angèle Makema TV bien oh yeah et yeah Angèle Makema TV na bibia ya TV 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 ko TV babi boka nga chukou na te boka nga oh na bachè na bakwe jana tina wana te to jane awa Angèle Makema TV bagag oh ba film oh na bachè ba émission michikai émission bali Beta kaka Angèle Makema TV au moins la bagaga bien ba théâtre bien bicho tout to la la chaîne ka moko nga ko tu chintu le gars na chabona ki kaya a bitch na fini na kick notification bon a jang yo côté Angèle Makema TV ay na kofi la ko chabonye chi pour la deuxième fois binope bo chabonye Angèle Makema na embela o Angèle Makema na embela o yo Yo, Angèle Makema TV na embela iyo. Kenga malofeka onga yo. Kenga malofeka onga njenga na sabuni na Angèle Makema TV yo. Pele di dafe di bodo. Angèle Makema TV se na kotala yangu babi. Tu sabuni awa massivement ba gag ba misu pa teatre ya solo. Awa, ujonga moko lenye li sopote, usonja bulingu la misamba, zisamba pana lwende, na mazamba sida kasoma te, wana zonga li kinja. Awa, tu sabuni massivement. Angèle Makema TV akati, gata gata, bau, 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 na. Est-ce que vous voulez le foot et
Mais ça n'a pas abusé. Quand même le quoi colibac. Quand nous sommes au télématé. Exécution. Tu as le cas basse. Tu as le télématé. Ya ya. Là c'est pas un engin de poto. Moi on a soutenu. Ah ça moi qui moi on t'a bêté à mon amour le plus mal. Ah ça moi. Ok funa qu'on s'allonge. Donc tu construis la malle. Tu peux appeler l'angézala. Construis la malle. Tu as fait ma tâche. Quand Paris est en France, c'est ça. Paris, franchement, c'est comment? C'est le mot. Et on a écouté le monde, on a visé à la maison. On a bien, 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 ah, depuis que la balaki na oké sengu makasi. Et là, il y a Sandra Litoulia. Mais si on ne fait pas ça, il y a un autre. Il y a un autre. Si tu as eu ça dans le Bumbashi, pardon, Nani. Lukiranga Nani. Petit Nani Mokowana, Lukiranga Nani. Maître Igor. Maître Igor Nyamololo. Bouquet. Dans le Bumbashi, tu as un autre. Nakasai. Nakasai Rou. Garage solution. Il y a maître Igor Nyamololo à Bouquer. Lukal baka katel yenda tiningai. Croisement entre Kassai na Rouge na Ri Ri Kassai na garage solution. Soko moni e obite même obi na te lienda ku lukayo abengangai. Merci. Bongo ni de Jumbunga de Dijon. Kimia. Merci. Merci nangai merci. Ok. Hein? Liva. Hein? Boni. Pourquoi pas? Eh? Ali. Liam. Liva, ça a ma colloque, ma séki. Ma colloque, ma boc. Hein? Non, non, pauvre tata. Elle a la pauvre tata. Ma sassambe, bébé, ma. Papa, t'as quitté? Elle a la cama, t'as quitté. Tu as la mazette? Babimi. Babimi. Fan, fan, Hein? Sangoni? Moi, je suis au bal. Pour ngaipe na ngambu na biso batata to soko préparer facture pour na libala ya mwana pour na mwana bala yango na bingi yo na telephone awa uyamba kite na yipi to soko osaraki wapi pe ulapere pe ngate donc azo bala makoni no isa ke azoko ya le 27 awa mobali siko fo biso to préparer facture na ngambu na bino pe na ngambu na bino pe tout sang pour tout pèse vraiment moi na zo bala en tout cas c'est moi ça na mtema alianza na c'est pas ma case toko sunga na c'est pas ma case toko sunga na tebane ni toko sala mais na fartir ou toko cha vitamine ba c'est pas appétit
ba super appétit ba biloko ba vitamine yo sa minene ba dirabolé wana pone sani yote hein yote omelati e fungolo mo nzutu même tata mona ba ko mona te makolo tata mona lokola masiki moko buto mi sapi moko ngana moko ngulwana na kulata penza ya mamoto petit la main na bingi Serge Ambrosio le magique na bingi na yibisi mwana suba la bungsi lenga bilele alobi zara calme na kubenga gijo sar mankengele mwana na zemi tata zemi te tena na zana zemi te bakusangana kuna na ba Gibbostone na ba bakusangana wana na ba ndiko na bango kosikos malto mese borel na yoki ça va na yoki na ko sa mosala ke na yo na yoki na ko arrange makambangu na ko benga nani ba na benga lisakanya yawa ina linwenwe to sura makambangu nani lisa kanya nene ba ndeko nanga to sura makambangu wa isa komba bat ba tutu bongo nani ba ya to sura makambangu nina ko pe suite ah ça ceux qui ne ba kondi malibala ngo to ko so ba kondi mate to pusi ah yali kamba famille ceux qui ba cordite to kondi manini ceux qui ba limite ba noko bana ba bite to e salam ko za ba proposer za rapete moi na pe fo ko te mbala ngo ba sangana no ba yo kai na no ba bizali tuna famille na bino ko te bo mama fo pika bo ngana ko yena ngombe ngombe ngana no te ngana ngine te bana ba vivre nano ceux aussi ba tata ma deux amako ba fanda ensemble si ma babala ni na mungu za pi malamu bye bye nana tawa zuzi mi makoto te sene no bango mais lokoba za presser ko sele ko makoto to kutara kaka mubali za presser pinza bala za presser makasi bo sene ye ngana tiki bino okay kamsa ngana ko sele bino foto sala réunion avant mbali ya doki biso jeudi to ko sangana biso na bino na biso to pisse pa facture réunion ngwa jeudi ango e ko sele pa nangai jeudi na banda kiri na otra na tambo hein jeudi o bando jeudi o to ah Je ne sais pas si tu es un peu plus. Na aussi côté que diwa na fika diwa bon ngana kina nga merci OK malamo na biso tuzana entreme e bima mkoni e pembe ko bima le 40e vous allez exposer na nécropole ba okundango na Colbia ah ça comme ça bosse la machine na ça wini nyanya nya mo habite mo na zoba azobal mo na zobala mo na nga zobala mbala zoya zoya auto poto papa le kabu yo so tutinga. Vous avez vu quoi, ni? Moi, je suis tout dit, je suis bien dit. Habitez-moi, je suis à Kobala. Moi, je suis à Kobala. Et moi aussi. Petit, je suis à Kobala. Je suis à Kobala. Je suis à Kobala. Ils sont tous coupés là. Ils sont tous coupés là. Ils sont tous coupés là. So ibi no bolandinga tena ni baolandanga. Jo makambo serie. Wa. Ti ya kuba. Kwa nini? Ngana zo kufira ya balisa. Ngana balisa te ya balisa. Biso kala bibembe. Yeba face. Izaka. Kulinga te. Oh, izaka te? Nakulinga te. Ngana undi mangote? Banda bo mamoto. Te na bo mamoto yo ku muza ka moto bongote. Ah, pa ma papa. Hein? Yo tona barabara. Papa likawa. Likabo yo kangelo ngilo kwa mukombo somo kabo. Ah. Tara, mupa. Na pourquoi t'es tout sous l'amba moko? Parce que n'importe tout sous l'amba mongo. Oui, mais tinga, et comme si nga moi c'est rien. N'est-ce pas? Kuma bis nga na kufiri ya basi mba moko. Ponya kuzi ante nga na kundina le bembe nga po ya basi. Ah. Uzo mo bino na zo mo mnu mukumi na association mo bino mba le bukumu sa ngo bien. Nga na ndo to sanga na yo to na ningu. No, na sipirite. Mama mato. Ponya tangu sulene yo yisinga. O mena bisu yo sono erini. Ta ini nga wa ya na sono nga mususu. Alungbanga kuna. Eh? Mbat. Bon ngo ngo kuna na nenga malembe. Lungbanga. Lungbanga kuna. Kuri olu asani. Lungbanga kuna. Ah, yo longo linga na petinga sana sana. Zo lungwa ngo kwa ngo sa nduma embe tu. Bo na sana bo longo linga po yo longo linga nini. Zo lungwa ngo kwa ngo sa nduma linga nini. Eh. Alungwa. Lumbakuna! Ah, bui mweko? Bakuna. Ozo lungura ngabui poa. Oh, ya longa ngani ngani. Ngani ngani. Ngani ngani.
Alungwakuna. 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 Ayebisa dina ye mpaze ekolo mususu basayini ni babwiri libana yo
Na 20
tant que tu as 21 ans, tu as un peu de temps à faire des choses, tu as un peu de temps à faire des choses. Tu as un peu de temps à faire des choses. Leyo imukota ozebe muta famite okoti makamba famia bato famini na kamba na nayo bokaba na ko beta bino lebo sabo ba pekitse ngaina nalala menase na menase mena kokite nini yango na ribia lianza ndenge na yaki etanke papa na ya na yeko senga bosa la facture na selema be facture nini libala ngoyo ya facture nini yambo ya mwana nanga bisaini boya Esaini. Libala ngwe salama? Esalama te swe saini. Yesaini kasi. Pembe no. Bozo libala mwana na nga bokanga na iyo pe muta bala bala. Yesaini kasi. Na tumi libala ngwe salini. Esalama te? Eh après ko salama te sali sonini. Toke gris. Ba le bina nga ba te basala bango ezali bo frère na yo. Lianza na munyima na ye. Yesaini. Bokanga libala mwana na nga. Tamba kanyangwe salini. Esalama te. Esaini tamba salama te. Na ko bebe. La seule solution contre le monde, il faut l'éviter. Nous luttons, la seule solution contre le monde, il faut l'éviter. Nous luttons, la seule solution, c'est Dieu, abandonne tes péchés, tu peux revenir.